Balandi à micro du pasteur Bobo partout où vous êtes à travers le monde. D'autres possibles mbote, mbote, mbote. Oyezali, micro du pasteur Bobo. Lelo tokei wapi. Lelo tokei na mboka ya Dallas. Dallas mboka mboka ya pasteur e ya Mbelufile. Dallas mboka nini. Dallas mboka oyo ya Kennedy. Mboka oyo babeta Kennedy Massassine aux États-Unis d'Amérique. Dallas mboka oyo il y a une grande communauté congolaise na Dallas na bamboka oyo bakongole bazaka mingi batanga ba Dallas batanga ba Raleigh batanga ba Washington batanga eza ba place bakongole bazalaka ebele na États-Unis d'Amérique bana bali kosala pe fierté ya bakongole biso beto la Greensboro toti na Caroline du Nord de Greensboro toti pa Bishop Patrick Mubobo grande conférence na États-Unis d'Amérique tokomi metolobi tozala no tozongi Dallas kuna bélection ezali bélection ezozala bélection ekozala mais bélection yango ekeka neti ya Washington na Washington DC pe bakendaka baélection mais ezalaka opesi mboa boyi ndikola biso Gary Iwele topesi mbo te Gary Iwele topesi mbo te kuna ezalaka opesi mboa aboyi bazwa mpenza bacandidat avant baélection soko poli okondima soko poli okondima ela kondima soko gagné soko poli bake baélection Jean Mayaka a gagné baélection wana moto apolaka mpe aboya yango bavideo ezali etya mobulu na ndenge moko akosana te baélection ya bakombata mpe tiaka mobulu bakombata mpe na Belgique balokuna agagna baélection agagna na ye mais aussitôt agagné bakomisi ye baperdant bafélicité ye meta bazongi de bapale match baluka barejete yango maintenant Dallas baza na baélection ezoyinda toyebi te c'est comment bala Dallas topesi bilombo te oza micro du pasteur Bobo babi très compliqué makambo oyo na meli badafalgan na meli badolipoine mais heureusement mikolo na tola mosengolgan na ekofolgan toki Dallas est-ce que ekofo akenda Dallas azala Dallas toyebi te toki Dallas toki pa ndiko na biso Gibson Kayembe journaliste nakati ya Dallas nasi boyebi ye Gibson Kayembe ya zalaka pa ya Zakari bababaswa mais nasi babebana na bango alongo na ye asala pe solo na ndenge na ye ye pasala lingala facile tokotuna pe pourquoi asala pe ka lingala facile mbote Gibson Kayembe bazali kolanda yo mokili mobimba toza na yo penza baza kolanda yo mokili mobimba d'abord boni santé na yo pasteur Bobo ndenge kozomona na baimage nzoto eza kolongono santé nzambe azosunga azobatela toujours malgré baconjoncture actuelle sinon nzoto sava Gibson Kayembe toyebaki yo epai ya Zakari babaswa bayeba yo kuna mais obeta shoot à nsima ose retrouvé na Dallas c'est comment ngai nazalaki parmi bareporter oyo babanda lingala facile na niveau ya Kinshasa équipe oyo ya liboso oyo Zakari Barabaso aretrita totravailla bongo na ye pendant longtemps tobandi na ye na bakel boule tobandi na ye na bavert tobandi biloko na ye nyonso oyo asala toaccompagna ye comme bameramen baréalisateur bareporter sur terrain na yango kaka ndenge olobi charte epesamaki yoyebi kaka ndenge masolo yango esengaka aire moko fo kochange atmosphère kochange mboka yango na se retrouva awa na États-Unis na compte toujours ya mosala wana ya TV yango ememangai awa question tokotuna yo ezali yango oyo obi kaka ndenge ya TV nde okoma kuna me boni na Dallas toyoki sango ya baélection na Dallas baélection na Dallas eza kotya mwa pitopale baélection yango eza quand eza ndenge nini élection yango eza ya banani bali kondombana eza ndenge nini eske eza neti ya Washington oyo etya mobulu oyo Jean Mayaka agagné yango mpenza agagné yango topesi ye mbote tozongi mpe na yo na Dallas eza ndenge nini pasteur Bobo kaka ndenge oyokaki élection ya Washington esalemaki na mobulu les mêmes désordres oyo esalema na Washington les mêmes désordres elingi kose répété awa na Dallas awa
ebandi lelo te, ça fait au moins 5 ans yango oyo Dallas ezovibre na même rythme ya désordre wana. Bato ya kodenonse yango bazali te, bato ya koloba vérité bazali te, basala système basomba tv nyonso oyo ezalaka awa na Dallas. Soki okei mpo osala baémission kodenonse makambo osalema awa ya baélection, basomba presse wana koleka te, bazopesa accessibilité na bato baya kodenonse yango te. Soi-disant mandat ya oyo azali sikoyo po aganyaki ne baélection te, batiaki ye nde kotia mandat ya nani? Mandat ya Kabila te, mandat ya nani papa? Aganya baélection te, nani lisusu aganya moto aganya te tobeza Kabila, nani lisusu? ye atikala koganye baélection mokolo moko te na communauté oyo ya Dallas. Il est soutenu par bato, il est soutenu par bato moko boye basala couche na bango babima wa bango nde ba leader ya communauté oyo ya bakongolais ya Dallas. Depuis azawana ça fait lelo tozokende 5 ans yango oyo désordre ezo se passé à grave atika koganye baélection te, baélection se passaka toujours na désordre, toujours à huis clos, toujours na cafouillage. Omona élection ya guichet unique, est-ce que na mokili nini osomona élection ya communauté ezo se passé na guichet unique pasteur bobo. Yango biso ba population ya Dallas tosengaki bino ba journaliste bapangisango ya monde entier boye de biso pona kolekisa information oyo po biso awa population Dallas toza na accessibilité te na ba journaliste oyo bazali awa bazo travailler pona ye. Yango élection fisalema na mois ya septembre awa élection fisalema, mais biso bato oyo toza na Dallas awa ni communiquer leki ni eloko mo esalemi mpo olakisa biso ke non bato baya kotika bakandidature na bango. Tozoyoka nde koyoka complicité na ye na ndeko Elezer na niveau ya Kinshasa. Yo oyebi Elezer oyo asalaka émission tokomi wapi, bato bazosutuka Elezer moto azopesa programme ya baélection ya Dallas ndenge nini fo esalema. Mais makambo yango sandeli bato baganye baélection, moto aganye baélection, moto bakeba élection, yo lobi ke bana Dallas bayebi te, bana Dallas baza kolanda yo pebele, baza kolanda yo ebele. Comment bayeba te ke baélection za na mboka na bango, baza la ville ya Dallas, ba état ya Dallas, baza na baélection, bayeba te comment makambo yango sandeli bato bayeba te na ville ya Dallas bayebi te ke baélection ezali. Yeah, bato na Dallas awa bayebi te baélection ezosalema. Donc normalement esengaka avant élection esalema, ye oyo azali wana soi-disant ye aza na droit ya koorganiser baélection, aza na droit wana ya koorganiser baélection te. Il faut babandana na koinstalle bureau ya seni bato oyo baza chargé ya kozwa bacandidature ya bato awa na Dallas. Soki batie bureau ya seni tokei na bureau ya comité des sages. Comité des sages ezali bato oyo batalaka président ya communauté, bato oyo bazosala sous forme ya contrôle audit, bazana na rôle ya kocontrôler président ya communauté ndenge azofonctionner, kocontrôler ndenge nini seni ezofonctionner. Nanu basali appel ya bureau ya seni te mpo toza awa toza na bato bana bezo bazala bakandidat ya seni. Nanu appel ya seni esalemi te mpo ya kodepose bakandidature mpo na président ya seni. Nanu appel ya baprésident ya comité des sages nanu esalemi te mpo badepose bakandidature na bango. Mbala mo tozoyoka Elezer azopesa programme ya baélection no bato basi badepozaki bakandidature bazoboucle bakandidature, banani badepose bakandidature wana po jusque là nanu communiqué officiel esalemi te ya dépôt ya bakandidature. Est-ce que ye nde ye nde fo aréceptionner bakandidature ya bato to président ya seni fo abima to ye bakomba président ya seni, bureau ya seni eza wapi? Una na bureau ya seni nde batikaka bakandidature pasteur bobo. Makambo ezosalema na Dallas eza vraiment ya pasi, eza lokola tricherie moko ezolinga esalema. Yango toyebi te qu'est-ce qui se passe awa na Dallas ezolekela biso na pays développé boye makambo ya soni boye banda kosalema chaque année tokokomprendre yango lisusu te pasteur bobo. makambo oyo toza epai na yo papa bazolanda yo soki mpe obuki lokuta bakoyeba bana Dallas mpe bali kolanda yo bafandi ebele balandaka mpe micro du pasteur bobo, mais tokopesa mwa toli moko tolobakaki na communauté na biso esalaka mpasi. Biso totambolaka mingi toboyasaka bavile ebele, totambolaka mingi na presque Europe mobimba biso totambolaka, mais mpo okuta mpenza ke communauté congolaise basali baélection esimbi
ezalaka te. Congolais ata boyebisi bango baluka mutu moko a diriger toilette bakobunda bakobetela makofi bakowelela yango grave eza pasi makambo oyo ezali kosala pasi mpona kosala baélection ndenge ndeko azoloba mpona kosala baélection ezala babiloko te commission électorale enrôlement banani bakovote tout ça fo boyeba boyeba banani bakovote basenrôler c'est comment ezalaka te ke jour ya bavote te bokosutuka chaque candidat azwi mituka akokumba bato mosusu kutu nani bomona bango te na Dallas boyebi bango te bato bakobima na Dallas baye kosala baélection oyo nanu bomona bango te botala makambo oyo osala mpasi oyo na ville oyo bozali nde ebimisaka bitumba yango wana oyo bato bakovote il faut groupe moko commission moko eyeba bango nde kozala malamu nde monaka baélection na biso esimbaka kaka te ngai nakofanda mpe na coin nafandi kaka mpe na coin na ngai nalobi bo banda lelo ngai Pasteur Bobo nalingi nakoma président ya communauté ya bacongolais ya États-Unis d'Amérique me bakotolanga papa yo fandaka na Europe yo fandaka na Europe botala makambo oyo eza kosala pasi bandana kozala président ya communauté ya Belgique na Belgique otie mosapi te olingi mamoko osote okende Amerika totika makambo oyo mboka na mboka ezala makambo nango mboka na mboka ezala balider nango mboka na mboka mpe ezala bapresse nango tosorganize tosala makambo kala ndenge ezalaka mpenza ndenge ezalaka tolobi tosorganize na chaque ville makambo oyo ekozala bien biso mpe ekosala biso elengi ntango toli kotambola na baville tokuta baprésident démocratiquement élu ok na Bruxelles okuti président ya bana Bruxelles aza démocratiquement élu ok na Liège ok na Namur ok na Anvers ok na Bruges so okuti yango ndenge wana ekozala bien mpo lobi to prétendre to diriger mboka na biso Congo tokodirige mboka koma soki biso moko tokokaka te so babita bapona chef de classe kaka il faut troubler salama il fallait sala ngai atricher asali boye tozongi epai na yo mekana koyebisa biso yo komi na Dallas ka ata mosusu yo oza moto akala oza moto asika yo komi kuna quand papa Gibson kind Pasteur Bobo depuis 2009 naza awa na Dallas nazokende au moins na ba 10 ans yango oyo na Dallas oyo soki omoni lelo Dallas etondi bacongolais batondi toza naza parmi bajournaliste oyo babanda kote bareportage ya Dallas awa bato ya liboso Dallas ezalaki enclavé bajournaliste bandolinga koya kofanda awa te ezalaki vite mo bando comprendre mpe phénomène yango te meka na se sacrifier ça fait depuis 2009 naza awa na Dallas oyo nafandi awa nasalaka bareportage na Kinshasa na batelevizio ya Kinshasa elekaka mais système oyo ezose passe awa na Dallas Pasteur Bobo toyebi te soki eza toloba soki eza kindoki soki eza nini communauté oyo na ndenge toza awa na communauté na biso ya baafricain oyo toza awa na États-Unis na Dallas précisément communauté ya bacongolais eza communauté moko le plus faible ya kosakana te ya kosakana te comment expliquer congolais soki akufi mbongo meme ya kokunda congolais na communauté oyo emonanaka te ebembe bazozwa ebembe en otage pendant 4 mois 3 mois ebembe mbongo ya kobima mpo ekunda ebembe eza te congolais aza awa ayebi makambo te congolais aza awa asalaka misala kaka ndenge nyonso kibuli ok possibilité ya koemerge na ville oyo ya Dallas ezali ebele bato oyo baya awa bablocage basala système ya cadena ke yo soki oye odécouvrir makambo te oyeba makambo te congolais azala toujours na système ya bande rouge na miso yango biso bapopulation oyo tofandi awa oyo tolembi makambo wana tokomi na point ya kodénonce yango epai ya bino bandeko na biso ya batv oyo international bozalaka libanda na baniveau ya Belgique na baniveau ya Paris po biso awa accessibilité ya koleka ya bainformation ezali te bato baza awa congolais aza na Dallas aza na science vie te congolais aza na Dallas aza na science ya liwa te congolais aza na Dallas ayebi ndenge nini ya kosala makambo ya classe eza te donc bazoambrouye congolais comprendre système te donc tolembi fi wana tona besoin baélection crédible élection esalema ndenge élection esalemaka est-ce que ozoimagine eloko oyo ngai nazokende kovote oyo Pasteur Bobo nafuta $20 na porte avant nakota mpona vote yo Pasteur Bobo atange président communauté na biso en tout cas toli kosenga bana Dallas boyokisi biso kayembi bolanda yango bien partout ezaka bino te eza nango partout pour ordre kota
toyebi te soki Kinshasa aza derrière makambo tout le monde a toujours bon surtout ka boyo Kabila ye moko aza derrière alinga kota masolo oyo kaka ndenge na baélection ebele bango balingaka toujours bakota yango mpo baplace mutu na bango tomona yango bakombata basilika na Belgique batomboka bitumba ebima mpo balobaki bakombata mosusu balobaki Kabila akotaki yango Kabila alingaki atia candidat na ye bobi ke diaspora ezaka yango nde tukusaka pouvoir en place diaspora eningisaka pouvoir en place bazalaka toujours baza allergique balukaka toujours so bayoki sango ya élection baplace mutu na bango yango oyo se na biso bana diaspora tosorganize botie bosali baroulement boyebi balani bakovote boyebi bakombo na bango boyebi baadresse na bango bacandidat mpe babimi baza bana Dallas so asala bokotie bacondition so asala 5 ans so 10 ans so combien bopesi bacondition bato bafandi na mboka ou 3 ans ou 5 ans asala droit à poser candidature bato bapose bacandidature na bango baleki na bamédia ezala ya bino moko kuna États-Unis baleki na bamédia ezala biso bana diaspora baleki pene bazoleka bakinshasa eza mpe mabe te bako mpo oleka baleki na bango mais au moins bato tu bayebi ke élection ekozwala tel jour bato boye nde bako mpo motu wana soki mpo toyeba ke na ville tel tozwi représentant na biso ya diaspora ekozala malamu soki te tokotika Kabila ainfiltre biso susu bokosutuka bo mpe candidat mosusu akoya kuna oyo aza rwandais moki ekozala mpe bien te ekosala so mpasi ekosala mpasi ya kosala te mpo efosili bacandidat ngo bopete baotie bakombo na bango bobimisi wana toyebi bango deja bakolanda soki aza rwandais abombama bakorevese eke atangana toyebi ye atangana ndeko te batangana motu boye nzoko azalaka ne congolais te ngoliki bakorevese botia yango deja toyebi kongo na biso emoni mpe mpasi papa kongo na biso emoni mpasi totika makambo oyo tozobunda changement na mboka mais tozosala makambo ondire mpo bosala élection c'est facile à faire na bapays démocratique bosala tout c'est facile mais tolingi kose compliqué makambo oyo esala mpasi mpenza esala mpasi tala na meli mosengolugan na meli ekofolugan babikande mati mpenza tosengi bino bala Dallas tolingaka bino mingi Dallas tolingaka bino mingi mboka ya Kennedy ya John Kennedy tolingi bino mingi mais bosala peke bosala eloko ya bien Kennedy aganya baélection na ye kitoko aganya yango kitoko démocratiquement élu zala mpe démocratiquement élu oleka kitoko ekosala mpe elengi te oleki kitoko mais ya bacope ekozala bien te en tout cas papa je biso bazolanda yo soki yo mpe obuki lokuta keba bakoluka biso bakosala droit de réponse soki obuki lokuta yo moko oyebi média eza kwa mbeli ya mini mibale média basakala yango te soki oleki zala costo beta ndenge mobali abetaka beta mpenzaki ata baye nsima bakoka kobuka yo te mpo olobaki vérité mais soki olobi lokuta keba bakobuka yo babengi yango média ezalaka blague te média eza batémoignage média eza makambo ebele média ya mabele tokosenga bato tu oyo alingi azala candidat ya Dallas bosorganize bosala bozoka ka ya Washington nde basalaka yango kitoko mpenza kitoko ezalaka démocratiquement mpenza kitoko mais malheureusement ebeba ezalaka eyinda na ndenge osala te ezalaka bitumba la Washington esalaka opesi mbwa aboyi so olandi bavideo bandeko na biso ya Washington basala okoseka ti olembi basala bavideo avant pendant et après baélection ya Washington natala bavideo na bandeko mosusu bandeko bo batala ngo baseka babenga Pasteur Bobo tondimi ke mamba Kongo eza compliqué eza motu mpasi donc bacandidat avant baélection bango tu baki serein sur la police nakotika sur la police je vais laisser baélection bakende baélection boye bato bazovote mpe bato bakotovote eleki kitoko élection style ya boye bayaka même micro eya boye o nanemi yango te makambo oyo
yango moni na ye kodenonse nga nayebi formule ya baélection ndenge esalemaka nazalaki parmi baattaché de presse ya seni na biso ya congo nayebi ndenge nini organisation ya élection esalemaka il faut babanda na koinstalle bureau ya seni oyo korecevoir bacandidature ya bato tout il faut babanda koinstalle bureau ya comité de sage oyo baza na droit ya kocontrôle yo président ya communauté yo président ya seni il faut bapesa biso bacondition nini ezali mpona kovote atanke condition nini candidat il faut apesa mpo aya kotika candidature na ye mais nyonso wana esalemi te tozosituka elezer azosala communiqué keno basi baboucle kozwa bacandidature comment bakoboucle kozwa bacandidature consi longtemps président seni ayebani te nani aza président seni ya dallas bazopesa bacandidature yango wapi élection eza jour nini campagne ezobanda jour nini campagne ezobanda jour nini eyebani te wana eza kosakana na bato namoni otangi kombo ya Egyptien Kayembe namoni otangi kombo ya Eliezer Tambo 3 4 5 fois ozotanga Eliezer Tambo ye pe azolanda biso alandaka mpe biso aza kotala biso yo koloba nini est-ce que ye bakotisi comment ye azali na Kinshasa bino bosala baélection na bino na Dallas comment bokotisi Eliezer Tambo na kati makambo oyo eza un peu compliqué bazali kolanda yo eza élection ya bana Dallas qu'on se le dise eza ya bino bana Dallas botie bacondition eza mabe teke bokofuta publicité na Kinshasa ou ailleurs bokotia publicité mais bakano ya communication ya bino bana ya Dallas c'est d'abord bino moko faut communiquer bien est-ce que bana to ya Dallas batalaka Eliezer Tambo moki eza oza mpe bacompliqué esengeli entre bino botia bacommunication moko ya bino ya Dallas bokosala na baéglise bokosala na bassociation na banini il a des canaux ya communication plus facile oyo bokosalaki na baéglise na banini toali kopona candidat la majorité ya bacongolais bakenda na baéglise bino mpe kuna bapasteur baza ebele majorité bacongolais baza bassociation baza bagroupe baza baparti politique baza na banini donc c'est plus facile ya kofaire passer d'abord bamessage na bakano moko ya communication entre bino et puis boza bamédia na bino olobi boza bamédia na bino mpe ya kati bako kobima libanda mabe te mpe so babi babima libanda bako kobima libanda mabe ezali te toza na tola bakerune maizo bazali tola bafabien kosonika tola bapasteur bobo bazali tola barema tv bazali boko mpo bima libanda oyo badino will bawashington bazali mpe boko bima eza mpe mabe te mais mpona bobongisa bacano de communication ya Dallas entre bino mpo bato tu bayebaka élection ezali oyo alingi apose candidature akopose candidature nazongiselo maloba bali kolanda yo jefson mpo tosokisa affiche que non, Seni et Bimito, élection à Seni et Salemi, président Seni à Zamoutel, président Seni à l'équipe à Sali communiqué que non, nous sommes fait sa candidature, on a eu ma condition pour épouser la présente communauté. Et ça, ça l'imagine. Comment il y a journaliste à Kinshasa, il y a autant de choses à maîtriser à côté, beaucoup de monde à l'oublier. Donc, il y a autant de gens dans la communauté à bâtir. Est-ce que eza faute na ye dans ce maloba eza faute na ye to ye bacontacte ye peut-être ya télévision bafuti publicité est-ce yali faute na ye est-ce que bamona teke Jefferson Kayembe mwana ya lingala facile ozala kanda olingo réglé bacompte na Eliezer Tambo peut-être yo oza lingala facile ye aza tokomi wapi bitumba ya tokomi wapi na lingala facile bokumbi yango na baélection ya Dallas napesi maloba bali kolanda ya Eliezer aya asala musala azomi Eliezer ayaka tuka liboso awa na Dallas aye tuka liboso ye omona wapi journaliste oye okomosala conférence de presse ozosala oyo babengaka kinzani ozosenga mbongo bapesa yo mbongo okende ofungolisa tv eske yo okomi koya kosala kinzani na diaspora to okomi koya kosala fete mpo na diaspora complicité na ye Eliezer na mutu soi-disant abengisaki bato bazolinga batriche baélection ya tuka oyo basala eloko moko bambuye bana Dallas paster boko nga azoyebisa yo eloko ya bongo oyo tosalema na communauté oyo te aussi longtemps congolais aza motu
congolais aza motu oyo ayebi makambo basalisa biso makambo comme il faut basala appel ya bacandidature motu nyonso aza na besoin postule aya kotika candidature na ye élection Jibso Kaimbe tokosukusa me yo ozobanga kotanga bakombo ya bacandidat mais il y a les états bozotanga yango bakasi na babi ese bino bato ya lingala facile na bato ya tokomi wapi boso bobetana bitumba boso bosona c'est comment parce que bacandidat yango ya Dallas oyebi bango mais ozotanga bakombo na bango te mais kombo ya les états mbote ngota 10 fois mais bacandidat wana bacandidat ya Dallas eza balani eza ba riro tozalaka biso bamatadi bakaimbe bagbegbo baso balani ezalaka biso bakongolais to eza makambo oyo napesi maloba tosukisa me topesi su toli toliake Là, je vais te dire, ceux qui opposent à antenne moko en Dallas, auto vérifier, candidat président ya communauté nanu ba eza pré-campagne pour montrer sur la candidat. Mais appel officiel pour ça la CENI a bengi a validé ba candidature ya bateau. Nanu ça limité parce que jusque là CENI pour yozalaka awa na Dallas mandat na bango ici ira des fruits kala ba sous na mandat pour organiser l'élection mon côté. Donc il fallait qu'il y ait appel ya ba président ou azan a besoin comme président ya CENI ya monde fallait organiser l'élection ya CENI biboso. Tout ça la réforme ya CENI wana. To bongisa makambo ya CENI wana to tia CENI moko crédible pour recevoir ma candidature ya bato nyonso avant to kotana ba élection. Mais oka musa biso to mona programme na tokomi na émission tokomi na tomoni programme ya élection aussi on t'a biso na Dallas to ya moté. Tokoki kotamona na ba église nyonso esika batie affiche to calendrier ba élection ya communauté oyo ezali to toki na ba boutique ya ba mama na biso nyonso bateka na Dallas eyebani te. Bato nyonso baza na baparti politique na bango awa na Dallas bayebi programme wana te eleki wapi esalemi wapi no balingi basala eloko moko ya wiklo babimisa mutu na bango ndenge bamesala kobimisa bato na bango babimisa mutu na bango population ayeba te congolais awa na Dallas ozomona 60 000 congolais na États-Unis mobimba awa Dallas eleki baeta nyonso na nombre ya bacongolais. Mais comment expliquer que Congolais a été élection de Salema a été pour voter Moundo évité pour voter Nani Batuni va pas postulé comme président to ebi bangote bala kisabiso président to bandana ota président ya CENI Congolais fa Jibso Kaimbe oza posa oza candidat yo polingo oza candidat ba élection ya Dallas ngai population congolaise ya Dallas awa esinga nga depuis longtemps na tia comme président ya communauté. Ceux qui n'ont pas par sentiment, papier congolais a signé pétition, ceux qui ont dit na postulé comme président ya tout ça de l'autre côté par sentiment dans la ligne la routine na tongo de non, là je suis quand même comme président communauté à Dallas. Non, il faut que toute la population est-ce que vous êtes d'accord na postulé comme président ya communauté à Dallas pour qu'on a servi. Merci beaucoup. Merci to retourne ingénieur Rachid Ngeli ta to rejoindre na actualité de biso to retourne yé c'est la charte ya transition au bana diaspora ba préparer est-ce ba prévoir ki ba élection pour makambo to so comprendre ngote est-ce ba prévoir ki ba élection ya biso ba la communauté to ko ba année électorale boke ba Kabila kota masolo te Kabila placé ba tunaité Kabila ka des heures d'été botala makambo yo ils ont la passe c'est biso mon la poto to prévoir ya ba élection est-ce ba élection kozala tous en la fierté ya ba élection na mboka Dallas nasi tokomi na suka nde to monali prochainement to luka pe ba réaction ba décomosu ya Dallas to yeba que se passe-t-il to la pour to yeba que se passe-t-il na mboka ya Dallas est-ce que ba la Dallas ba yebi yango est-ce que ba pasteur Eyambe Lufile ayebi yango na zalaki na ye j'étais avec le pasteur Eyambe Lufile à Dallas to zalaki na ye na Greensboro et pas Bishop Patrick Bobo sur na yebaki yango avant na tout na EMB est-ce que EMB oyebi ki na ville na yo ba élection ezali est-ce que bazuota comme comité de sages bien ba doyen ba sage ya Dallas bo yebi masolo oyo est-ce que boyebi yango
tobiki baparti politique baluka baplace motu na bango ezalama bitumba baparti politique eluka eplace motu na bango bakabila mpe baluka place motu na ye en même temps mpe bapatriote résistant. Or il fallait nde bapatriote résistant bacontrôlera baélection ya diaspora. Malheureusement bango mpe baluka batya motu bakombata babetala bakofi ezalaka mpasi. Bapasteur mpe na Belgique awa bapasteur ya Belgique na kala bavile ya biso ya Belgique il fallait basalaka élection bapona moko na bango esimba te ebebisa masolo ti lelo bon baye bavie pasteur badoyen bavie ya ville mpenza bayokani kaka babimisaka moko na bango akamba mais ti lelo ebeta poto bakongolais ezala oyo basambelaka te mpona kozwa moto akamba bango ezalaka likambo. Gypso Kayembe, merci beaucoup nde tokozwa ta prochainement moi na lingala facile. Merci. Merci, au revoir.